L'histoire des journalistes qui na TV eyenga bokungu na France abala mwana ya camarade na ye. Mwana na ngai nazana problème na motema. Camarade na ngai depuis ki chassa. Ayambi mwana na ndako tanga uti Grèce na Paris. Atant que mama bakoma kobima na mwana na ngai na boti na bo mwana na champion. Nga moko kolo mwana nazana 5 ans 9 ans. Et yenga bokungu azana ba leki mi balé na sima na ye mais to kutana kana wendi aza mama mukolo a plus de 60 ans avec olingela nga mwana nga ya 29 ans ba koma libala mama lo ba belela ba lobiso ko moni ndoki belela e yenga bokungu na France abala mwana ya camarade na ye suivez l'histoire du jour na Dikina TV ce qui mbali boso yo mona ngai s'abonner pour nous la partie ya famille Dikina TV suivez. Bonjour, bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne, notre Madi. Diki n'a donné, quand on a été là, Kema Fumbe, en direct de la Suède. Gros coucou, n'a pas abonné, n'y a pas de TV partout dans le monde, ici, Kabozali. Et j'ai dit bienvenue, n'a pas nouveau abonné, sentez-vous à l'aise ici, c'est la famille, on parle de tout et de rien. Sans oublier les sponsors officiels de Dikina TV, mon vieux Benz, Benzola Moutogata, le 4x4, double pression, y a Suède, y a. Bana ya Congo, bana ya Afrique, bana ya mokili mobimba, boyo kali solo. Eyenga bokungu, bokungu, asali nini, abimaka na mwana moninga na ye. Mamo ape singali solo, azala na Kishasa. Ndeko na ye ya mwasi na kombo ya mamimi, bago bizu, ye mutalanda kangai. Tanto solo luma kambwa mabala, awa ba jeni, bazolinga ba mikolo, atinde laki ndeko na ye, soki ba solo laki yon na ye, bitende ndeko na ya kontakte nga na njela WhatsApp alo bi mwana. Bete langa li solo we kubo mangai. Kamaradi nangai, azay, ya ye pa nangai. Po entre nga na ye ba leki mi bale na sima bazali, na ye me pa na bango na Kishasa. Bazo kama comportement ya moninga. La championne. Mawapasi. Esika mwana nga lingi akia kende. Bana mibali ko bunda. Nzamba sali ake Turki. Turki akati na Grèce. Tanga zumu kanda kwa bimane. Esika wana. Yaya esika oyo. Akende na France. Nga ina zo ibiso mamano. Nazalaki atana ndekote. Mena tali na bi moninga na ngai. Afanda kana mboka wana. Uninga nangaza la kana France. Afanda kana mboka wana. La championne nazi contact ne yengabo. E yengabo kungu. Nazi contact na yengabo kungu. Na lobite mwana azako yame. Aza nesira wako melate. Ah, kasi nga mamane naza awa. Nga mamane naza awa sike zali. Aya. Aya sika kufande zali za problem. Tina solo lipe na mwana na lobi ya ya. Oye bi kamarade na nga onen tel oto banda kote kanaye na zan. We, azara deja na poto. Eza problem te so komi na France. Ako yambayo nda ko ezali ako fanda le tan osala ranyo luka ramakam. Nzo ka mama zalaki na makanisimu. Yamabeo bien malamu. Ngana bino to yebite. Bino mobo yebi bana mikono. Bana ya vitesi ya bluetooth. Mwana oboto zo tambo aneba zo tuna soki mobali na obinzambi. Na nga sike tozo nuna. Otali nzoto binde nzoto, otali biceps nde biceps. Mame yenga lobi nzambe na ngadimila yovo paka laane. Ngana wakufa kaka hawa. Laane paka hawa, awa paka hawa deodi kina. Kaka na mwanu, mwana muninga, bandeko. Mwana mama na biso aye, na France, na kombo ya héritier. Boli ni sangefona tanga kuma kambo ileke bele, bizana wuka mutu, nazana wawo dinate ya te bandeko. Héritier, nanda kwa mame yengae, wo. E loko ele kanga na bino to ye bate.
bino boye bikaka bana ya quartier nzambe ndenga koma ko sala makambo ofanda lem sou na Suède ba yana bino quartier ba moni bino ko kola donc apotre Chil Benito ya yo yango wana ye penda moni la champion na ko kola boya ya de mwamen na moni ye pende na bo jeunesse na ye abanda mosala nzambe nzambe kanise la epo akababo jeunesse na ye pona bo nzambe voilà. Des alaka ka bo fanda na Suède mais boye bani lemsu bana quartier moi 3 4 5 des alaka. Nde sikoyo héritier na baninga mususu. Bandi ko mona bolingo ya yena mama yinga. Nde basali nini babengi mama héritier na kishasa mama e yoyo fandi awa. Héritier koma ko bimana mama yinga donc couple est confirmé ko le serré. Ba yo ka ka pata sonité. Mama héritier simba mutu. Alubi la champion na mwana nga na botie na bomwana. Na ana posa azu la nga mwasi ya mbula na ye. Na ana posa na mema bakoka vana kufa. Na solo la mwana mwana solo ba mama yo ye biba realite ya potote. Potote za pasi. Donc ifale na salaka ndengo wana. O salaka kandengo wana ndenge nini. Mbula ni bose leki ya mibale. Mwana na nga la champion. Toko mila mbula misato na lobi ya ya. Ya solo wana. Ata potongisa pasi kaka yonde kutoke ndoko kendo kofanda na libala na moninga na nga. Ba ninga no baza na poto kuna ba meki vinde nini. Eritie. Asale nini. Akoti libala pa mame yenga. Encore ba mamande ba yeba akoswanye libala. Ba yeba akoswanye libala. Biso ba jen. Tango to otya mwa bali tij koto na matoi. Ba mamande ba tchaka li sala soso. Mwebi li sala soso. Tango tango bazo tchen eritie na matoi. Eritie misu kaka boye. Abosa ni kete, wana za moninga ya mama. Je vous dis, bana ya Congo, bana ya Afrique. Le terrain mabulu, mama Lili, abila championa, libabe, libabe, e yengazana bana ko lekana, aja héritier. E pana ba wana kishasa bazo kompote, ba yango poto yango, ma yango bo sokola kishanza, kabino mitu bendenge ni, nini nini ya, wana letwa ya landiye, azata kamaradi nangaite. Mais ndenge nini ya yako yuko kendo kubima na mwana loko l'héritier. Ndenge nini. Papa ya 70 sa zulinga, mwasi ya 30 ya nini, bongo mame ye ngandazwa zero. Alobi ye ya kutikate. Héritier so olande ya mission oyo. Oza fene ya. Olobate ke o poto te. Ba ningo ba ya poto ba se retrouva ndenge nini. Yo lingi nyo so facilite na vie oke ko kende ko se retrouve na ndako ya mama yenga. To bo ite mama tanke mama ko se plendra po aza mama aboti yo. E pui mama langa yenga. So ke ozana nini oyo na droit de réponse. Benga di Kina TV la championa. Autrement dit la femme a plusieurs casquettes avec beaucoup de respect. Parce que parler na yebi pe ko lubale msuko le kayo. Donc tango o benga nga mama yebi sa rasoki le kote koti ozana droit de réponse. Ou bien nande na loengete. Ou bien nga voma na loengete. Pour yon zana babilo ou mi bale. Ou bien nga pe na yambyo na loengi. Ou bien te na kati telephone nangaye. Donc maman a vu sa bengi a pesi li solo. Ya mwana, je suis là aussi obligé à ko beta. Elle a insisté que na tanga kombo. Ya wona tangi kombo na yo. Na héritier. Pour maman héritier a zole la mwana ye. Alobi ya zana 59 ans. Mais yo zana plus de 60 ans. Parce que zana ba le ki mi bale. Na simana oyo ye na bango bazata aji mon kote. Ndenge nini yo yambaki mwana po sunga ye ou la kisayenze la. E komi lisusu yo bimana mwana. O yambaka ye lisusu te soko bloka isu kindeni yo yambake lisusu te. E rita solana mama banga zol baki no mama poto eza pasi. Foti eza bango mi bali mama na ngayi. Ya mwana na yo abangite ke wana kamaradi ya mama. En polite abangite. Na ya mame yenga. E bela mi bali pe baza na ngoto bo ite ba papa 60 ans, bazo linga basa ba 60 ans te. Ba ngo pe bazo kitanasi, me mama, mwa bo moto wana. Mwa bo moto wana. Ba bi pare bo tambo la rape, me bra desu na bra desu. Vous avez même pas honte. Wana mwana moninga na yo. Ah mwana moninga no bandeko mwana ndazo yako le lanzala. Na mese ya mama na ye na wenze. Tango bandeko teka lelo komise mo bali na yo. Héritier maman nazo lela. Héritier lobi ba tete la maman naza ko nyanga. Nde no rosa la fenia. O wuti Turquie. O longe ba nzelo yo katika tano komi na Turquie héritier. O signo koti. O koti nzela nini o na mai.
na bato soki dingi soki nini babengaka obangite tango soko mina poto oloza la courager okati sima yo bate mbele bazoko kate héritier uza conseil et pas la championne tu n'as pas eu peur nzambe wana bateli yo et komi soko yo komi na France déjà otu na kaka ndingi ni ndingi ne bela ba jeune fi bazana France kuna yo kino kolinga camarade ya mama na yo hein apoko ya koloba kete ndoki nani oko luka ndoki ndoki nani mama naza kolila alobi mame yenga tika mwana na ye héritier nga pe na koloba héritier tika moninga ya mama na yo basi ya age na yo bazali belé basi ya age na yo bazali e belé vraiment na yebite soki na loba nini mbote mingi na bino ba oya ngai bozo tala ngai e mbote mingi na bino bato bolingo soutenir ngai mbote mingi na bana ya membre ba champion na ba champion vraiment sango ezali ke Bikina TV e komi na koma moya ko soutenir la championne ezali soko lingo soutenir la championne rejoindre biso oponi monta oyo ko ba no soutenir la championne chaque mois pour na améliorer mon salaire na ngai vraiment j'ai commencé petit mais je suis une femme ambitieuse donc inazo rêver grand. Voilà. Merci mingi pe gros coucou na yo yo landingai. Mama eyenga bokungu na français. Moninga na lobi tika héritier. Héritier zali mwana epay na yo. Luka mibali ya ash na yo. Voma tokutani mbala sima na ba. Numéro mosusu aimer partager. Surtout ko bosa na ko sabonete. Bye bye.